Famille Hérèse, Fivette Mayemba. Maman, n'a pas de tine mabe. Famille Hérèse, Karine Mokonzi et Kaperba Petit, Maman Henriette, Kokaba Petit, Maman Charlotte, Kokaba Petit, Arma Mokonzi, Tania Mokonzi, Oncle et Tante Bapeti, Famille Hérèse, Fivette Mayemba, na mama na yo patinda kona mabe. Mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote barando na barandonette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bande koko kamwa, nazo kamwa te po Fivette Mayemba, azo pupula. Wana ezali bile ine ya mokolo na mokolo. Meloko ezo kamwa isangai mama oyaye. Oya chana foto, oya lobelaka. Nzoka azalaka na sima na ye, pona mafinga. La longa ba zemi yoka bilu okuma loko bazo bazo batile oko kozo bilu problem na vi. Mwa ndo bisa nzambe oko sini sa maende. Me nza ba zoka ke, la ba kwa pso ka kombo na ba betis, la ba kwa makamu na kuso ba na kubiso na kwa zota bila moli moli moli. Mwa nga bimake tambola, apwa zoma. Mama ya Grace Temopaza, jeune. Maman ya Grace Temo, yé pa matsaton, mena mobali, oya kipona. A sacrifié mwana nae. Me maman ya Grace Temo, na yebite, so ki sa zara na sima, ya mwana, bazo sala live ya bomba mi, pona ko popula. Surtout ko popula, Famille Hérèse, na cadre mokoke, Fivette Mayemba, atika la kozwa yango te. Même azana bana mi bale. Bandeko, okorobota bana mi bale, okorobota 10. Eza mapambole nzambe. Mebozali Famille Hérèse te. Boza Famille Hérèse te. Bana ya Fivette, bakoza la Hérèse, bisika bazali na famiyo bazana bongo. Neti moko soka zala na poto, aza Hérèse na papa na, na koteza. Me Fivette Mayemba, atika la kozala
na fami ereze te. Soki na tali kaka, ndenge bazo beta nzonzing, fetiring. Na mama na ye, ne ebite soka sana sima kamera, to ye mtazo filme. Ndenge pa lobelaka mama na ye, papa lobelaka te. Ezo mwona na neti ye mwaka uta deja na fami ereze te. Si manango ye moko tangwa lobaka bota, babala ye, azala danseze, akende Dubai mutaliboso, azongi sa boye, akiti sa boye, tozo mwona kaka azala na fami ereze te. Karine Mokonzi la baronne, fami ereze. Banda Ota Botama. Akoli, papa Mokonzi, fami Erez. Fami Moko Oye Melisaka. Na Yvette Kalombo Soi. Tina Mokola Lelo. Lelo Oyo, la baronne. Na Eka Perba Petit. Bazo sala fami erez. Bako kwa bana ba monani. Bako kwa bana ba participaka. Mama ya eka pera ba peti azala na feti. Ya David, grand frère ya Karine Mokonzi. Le deux fami na Congo. Bakutanaka. Na poto mama Charlotte. Na batantine. Na bafamia eka bakutanaka. Karine Mokonzi na eka pera bapeti. Fami ereze. Bachinois baso sepela. Batelespectateur baso sepela. Bazozo simple, bazo sepela. Bazozo normal, misusu bazo tala, misusu bazo sepela. Bazozo ntsor. Bakomi rouge. Bakomi gris. Bongo maseke. Ezo bota kaka seko bota. Pe bazo bima, meme na sima kamera me tomoni. Tomoni pe to yoki. Nzoka mama wana azalakane kaka wana kameramene. Nga papa robo, nazolo bana douceur nyonso. Normalma model Fivette Mayemba alobi. Ezako senga. Retour à l'expéditeur ndenge bolobaka. Mena moni tina opese rando te na retour à l'expéditeur. Nazo mona tina te. Nago bebi sango te. Nago itilizango pe te. Retour ango pe. Fona tala abato ango pe. Na makambango yako it. Na ba momango pe yako sala. En tout cas, retour à l'expéditeur exacté. Pourquoi tu es comme une angote? Salakanga neto tindi lettre ko, to koli et comme une angote. Bonga la osala retour à l'expéditeur na musalani. Et comité. Aïe aïe, famille ereze. Famille ya boye. Ah! Oh, ba misusu ba simba kisi pona sikse. Na minicho na kosa bino tena kata Kongo. Chaque minute, batu bazo zo ba kisi. Me batango, meme na kartye bazo e bate. Otunie, oyebi fi mwa koti koto, komone fi vetu mayemba, to nani. Ba yebi ete, masimbi kisi. Hai. A répéter à ma cambo.
alingaka loba ke ye na la baronne neti bawela mobali to la baronne abimana mobali neto ye do alukaka bimisa likambo moko likambo moko ye moko yebi deja ego dindana mai inutile ya retour à l'esprit tel que comme ah, fivet maïmba, nazo sekote. Nazo sekande. Oya bomba misi ma kamera, mama oya yo. Ah, mamo yo Te, ebongina sepela, kena seka. Fami ereze. Fivet maïmba. En tout cas, banzela tout au tambola. Ba vinyon so sali. Ba Dubai o kene na l'an 2000 moutali boso. Oyago soukaka na sima la baron po abimisa yo. O le kiti pa le gram opao. O bini na abrakatabra. O matina train o etele mawana mo fula makaka te ba yebi yote. La baronne kaka tango telami na spembeni na ye. C'est toujours l'anniversaire de la Karine Mokonzi la baronne. Anniversaire wana oyebaki bien wana ezali penza bisiko koyeba mama kasi. Tala tango yaki pembe na la baronne a classé wana koseka kosepela ozalaki nango vraiment na ebite soki na vino so sepela bongo. Mozaki na raison sepela. O komi lelo oyozali. Koloba le gramo pao te. Le gramo pao. O lobi na kopupu la ete na koloba ne mabete. Po ye mta komi singo na lelo. No. O pupu la le gramo pao. O ye bisa biso. Na danse na sima le gramo pao. Soke suke la ondengenin. Ato bandeli makambu. Meba video. Ezali. Mais bon, toujours le bel alikamba le gramo paote. O le boko kozala jamais mokala ya la baronne. Mokala kout eza grada bine. Mais yo zala mokala te. Yo zala nani. Yo fo zala zala ka mousenzi ya la baronne. O ya ou benda jeli so. O le bi kuna te. O le bi makambo e bele. Obimisi mwana malamu, okomo solo la Afrique di Sud, na famia Jael. Metangu la barona bendi yo, la barona kumpranda kike, eloge zo manke, okakoza apene pene na ye. Ba bendi yo, ba chekite wa vandisi yo, yo moko ya mbangu. Makamu mususu, tomona kala musika, nga moko na vandi na bango, te baza obomona na internet te oza musenzi o continue po mukala ese lo somote ya mabete eza ya bien elexira la biro po mukala sala deja mutu abanda ko tambula na ba papa tabule donc azala ki biro muta confiance. Alors, yo bako wotyo mukala te. Poza muta confiance te. Lo bako batyo ta mukala par chance ya jayali sho. Mais bon, awa poko moleke na sikse. Nandimi te. Bon, kuna kutna okota gaga te. Nazala na fami erez. Fami ya Karine Mokonzi. Ah. Fivet Mayemba. Ozo me la soya. Yangwana mama. Mama no komo nina. Mwana tanga wuna kombo yate. Na yebi, obenga ke soki Belinda soki nini. Yangwana lingo tanga kombo te po tanga msosu. Na koko konfondre kombo na ye. Na oya yabe. Ah, Fivet Mayemba. Nazo komprande o mama.
famille Erez oya Karine Mokonzi ko banda na bakoko na ye o kititi lelo oya zo sala ezo melisa soy meme biso bea tozo mela nga soy e biso siko tozo sepela tozo mela soy tozo sepela soy na biso ezo bimaneti tozo lia confiture ou bien tozo fiba bombo me yo soy ezo mela ezaka ne tozo lia porte porte. Ah, Vivette Mayemba, famille Erez. Oh, la baronne, famille Aboye. En tout cas, moi, na moi, sur yo, a ta ba explique bisote, a ta kouto yeba ki yote yoyebe kaka lelo, tang ba talisi yo bisika outi, ba talisi yo na bisika zali, na ba desa na bisika ya uta ba koko na ye. Olo ba papa robo. Ozo lo bakaka. O pinze zali. Fami Erez. Fivet Mayemba. Ndene. Kontine gome la soy no wane ya bololo. Obie porti porta. Na ebi gwe zalagate. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour à Elengyakomba Congolais TV vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné Bafanyo sur Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, na Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu vas me tebeler na mon boss JP Kiyama wana na kosa ni saute donc na koko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss des boss Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama.
Bonjour, Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.